Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandeko balangi matea na biso na ndinga ya lingala na pesi bino salamu ya nzambe esika nyonso bozali. Asengi pa ya nzambe mokonzi mokeli ya bikelamu nyonso akitisa mawa na ye na makimia na likolo ya toma na biso Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bandeko balangi ya matea na biso ya Islam na ndinga ya lingala na lingina te ya bino moko nakozwa exemple mosusu te obele kaka exemple ndeke soki avandi likolo ya branche ya nzete ateza mokie ndenge nini azalaka na bobangi te, azalaka na kimia ntango avandeli branche ya nzete wana quelque soit ekobuka na quelque soit ekokwela ye aza na somo okuna te. Alors aplasaka elikia na ye kaka na eloko moko. Eloko nini yo ndeke wana aplasaka elikia na likolo nango ezalaka mapapu soki branche ya nzete wana ebukami ndeke wana akweyaka te, nakobukana nakopumbwa na ye ezalaka mbala moko apumbwe ye wana ake. Koma pasi mingi pona bikelamu ya Allah subhanahu wa ta'ala bavandi likolo ya mabele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mabele wana pe vandi likolo ya mai baza komona puissance ya nzambe na bango te ndenge nzambe avandisi bango likolo ya mai me bazali komikuna koluka na solution ya eloko mosusu Allah subhanahu wa ta'ala na bomo ina biso lelo ekoma option ya suka. Allah subhanahu wa ta'ala koma eloko ya suka ya kokanisa. Allah subhanahu wa ta'ala komi elikia ya suka ya kokanisa tango mbebe se bebe libiso ekome libiso na ngai toluki gauche à droite tozute nde toluki awa wana na minute wana tolobi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mais alors que yango eloko ya liboso ya kokanisa ezali Allah lolenge ndeke akanisaka mapapu na ye likolo ya nzete. Bandeko balandi ya matea na biso na nzinga elingala nasengi bino tozongela nzambe toyeba monene ya nzambe na biso, toyeba makasi ya nzambe na biso. Nzambe azala deuxième option na biso te ya vita tozoba problème, mais nzambe azala première option. Mokolo Ibrahim alayhi salatu wasalam babakaka ina moto première option ezalaki hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alors que azalaki liboso ya angeli Gabriel mpona kosauve ye me amonaka ange kamonaki